Shalom, bonjour, place Tokutani. Toza ko bonde la pona ko loba témoignage. Oh merci Seigneur Jésus na ba témoignage. Toza ko pesa biso za ko édifier ma sœur, mon frère. To baby signon soit bokeseni au nom puissant de Jésus-Christ. Le Saint-Esprit soit contrôle. Merci Seigneur Jésus-Christ. En tout cas, ça langa bika moi nzambe na biso pambola loyembo oya. Ndeko na biso Marie Misambo azalaki na biso vraiment to senga pe nzamba sala biso bikamwa. Nzamba sala biso bikamwa biso oyo tolobi ko pesa ka ba confiance aveugle na batu. Nani oyo tambola kana ye, nani oyo vanda kana enda kumoko, nani oyo camarade na yo, ndeko na bobo sana te Bible za koloba na biso. Binemi na biso ya liboso kozala ba binemi o baza na propre maison. Ennemi na yo ya liboso za ennemi azaka na ndaku na yo, oyo tambola kana ye, oyo lia kana ye. Ndeko nanga to mekano pe ko sosola soki o moni oza ko tambola na moninga mo makamno eza ko kangama. Oza na mobali makamno eza clarté fiancé. Azo ko fiancé o mbala moko nzamba tindaka toujours signe moko laksa. Muto ça ne va pas. Mais yo ko kangama ata pasteur ba pasteur a solo bazali. Ba pasteur pe alokuta bazali. O solo na saluer bango na kombo na Yesu Masiya bokoba. Ndeko nanga boka li solo a témoignage o toza na tango moke. Mama moko azalaki na bana na ye ya basi mibale na bana na ya mibali misato. Mama wana amipesa na nzambe po ete azalaki na mobali te. Ezate so za na mobali te okende ko pesa ba confiance aveugle. Mama wana amonaki ka pasteur moko boy loko apazaki na mobali te a profitaki alobi te loko la bana nga basi baza mwa mikolo ya mike ya mibali ba mwa mike na kangama na papa o ya pasteur ta mususu ko sunganga na molimo. Kosunga mama mulimo eza yo moko na ndeko nanga balobi kondima ya solo euti na motema na yo moko. Abraham azaki païen nzambe abengaki na Abraham ye moko ndeko nanga minzi mena no yo moko po nyo zanga confiance na yo boye. Mama wana kangami na pasteur o nyoso pasteur akoloba mama wana fwa sala ata ezali impossible à réfléchir kaka te. Bible za ko ba maudit celui qui se confie à l'homme. Avant moto za la pasteur azalaki moto. Ata babi confiez-vous à mes serviteurs, vous réussirez. Mais quelle sorte de serviteurs? Et puis mon limo mo santo eza on a pour soso sarabiso yo priaka te et loko te moto so lo sango malamu o yambi yango. O ebite que Satan a pe à se déguiser en ange de lumière. Alléluia. Mama na zui pasteur wana abandi ko yebisa pasteur wana mama mwana ya mwasi ya 14 ans zo yebisa mama na enga nazo mona clarté pasteur azo sanga ba délivrance moko ya mabe o te pasteur azo sanga ba délivrance na pona ba mari de New York kanisi nini libota na biso etekama to balaka te il faut a délivrer partout. Mama ba délivrance pe ko tshaba mafuta na bakata biloko na biso basi ekoma. Mama pasteur wana kokino simba mwana moni moeta za na soutien te papa ta okino yebisa nani. Mama mwana mitike pa pasteur a divergent mwana mwasi liboso. Et komika bongo pasteur kozaka gentil le kikutu gent apine. Mwana wana mususu pe na 13 ans oya mibale pasteur a divergé bana nyonso. Mama mona kana ndako mwana koma kindumba ya mbwa sima. Mama lelaka. Mama lelaka muko mususu mwana wana akoma tikomela ba diamba entraîner leki na libote beba. Mama wana lelaka mwana wana kina ko bete la professeur na yebiso na koma boeza mama na ngai na bana ko yebisa mama na ngai tala pasteur boy na bobandiko na nga kanga pasteur wana pasteur abemana mwana ya muke liboso pe na sima bandiko na nga bo limbisa nga na yebisa bino quelle méchanceté ba pasteur ba congolais ezana ba vrai ezana ba faux ondima liboso ezali motema na yo moko mama to pekisi muto ke d'église te mais to mizana na confiance na mo. Abraham azaki na confiance na ye moko ki akutana ki na nzambe yango atika ki banzamba bike kwa papa na ye abimaki. Sarah pe azaki na confiance na ye moko ki Abraham mobali na ye bino bokomaka ba confiance aveugle ba femme seule ba single mada likambu nini mutu nyonso o noko benga ka tonton ko bengisa bana ba tonton ya buzoba ba oncle ya buzoba. Ko bengisa bana ba tonton. Est-ce que tonton wana yo yebi ye po meme na bana bikota kota tika kofungola ka ndaku na yo bongo mama tika kofungola ka nzambe penza sala biso bikamwa témoignage o édifié na ba mama o bazana mibali
ma femme mariée kokotisaka batu lokolo za bande côté na poto cousin nyonso mutu nyonso za na kolo no cousin na yo ko mele pembe na bana bande ko na ngai nzambe penza sala biso bikamwa to fungola miso nzamba pambolo ko tozali